Nathalie numéro pe numéro nanga. Pour le oponi verto. Nabina sepel nango makasi. Babi siko lata. Ba yebsinga omone soulier oyo lati. Ezali zèle évangile, eza parole de Dieu. Omone yango eza couleur nini? Nabi couleur verte. Abi couleur verte elinge loba la joie. Kota na liloba nzamba ata obota kate. Bondela nzambe. Un jour mokolo ko bota ozwe esengo. Na moni zelo moko. Zelo a pembe. Babi simba. Na simbi zelo. Na kimi simba boko. Musu batie be sobe. Banda kwa keke mi pensée kufi. Banda ko très bizarre. Dapi mboka nini yo? Donc quand il na lie ya répondre Nde. Babenga maman de bois vient fille dépêche-toi. Babi tala paposo eba. La babi onoka ba maman. Babi noka ba maman na bino abi boyebi ete. Boyebi papote. Papa azala kanto kia sesa osisa batu na famille. Mboko mabebo lola ngo yango royaume perse bisika satan atia bureau na gouvernement na azala ba géant ba démon makasi bureau ya Lucifer eza ati soulier okoleka mais so za makolongulu jamais awo okoleka te tiko landa nini to monaki na mboka wana après na mboka wana na moni mutu moso atelemi géant ya bulai asibi milangi bale ya makila on dirait vin rouge simoka na kati ya mboka wana tala ba cercueil na bana mike na ba mikolo babitala yango na bani kota ba cercueil non mona même photo ba tu basana mokili on a tiké na mokili cercueil côté babi omoni cercueil Satan asala ba cercueil oyo musu pe bazaka no sa ba menese pe kuna ba sa ba cercueil na bi siko ba cercueil oyo yani babi Satan ka ero sali lisum au côté prison ye babi ka so sali lo cercueil. Mwana moto te po akosangai abongwa ni pete po awangana nzambe ya le nazarien le nazarien le nazarien le nazarien bana kitoko koma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo ya yobolingo ebateli le nazarien Pamboli oyo mona na katembeni mama kantelobi kolapye mapapu masope mafuta tokokesitana longo na nzambe oyo babenga na makomi Shalom bien-aimés dans le Seigneur, le peuple de Dieu, amoureux et amoureuses de Jésus-Christ, je vous aime beaucoup de l'amour de Christ. Restez branchés sur Nazaréen et déjà vous êtes sur nazaréen.tv.com dans cette émission de témoignage qui nous édifie. Peuple de Dieu, aujourd'hui nous sommes encore bénis. Ces derniers temps, vous le savez, nous sommes avec la maman. Voilà, c'est mon Dieu. Maman Déborah, à travers son témoignage, il n'y a pas de commentaire. On est béni de la part du Seigneur, bien sûr. Mais avant de recevoir mes invités, il y a maman Déborah qui est mon invité spécial du jour, accompagné avec son fils, monsieur ou bien l'homme de Dieu, l'apôtre Michael, qui est sur ses photos. Je demande à Yves Molofa de me donner un cantique avec Alain Kakala et je retournerai pour dire un bonjour à nos invités et commencer l'émission ou bien ces témoignages. Régie, un cantique et c'est le tour. Aso malade, Eli.
Ok, donc à Roland. nazokatela nzambe losako na se sikoyo tozokata losako sikoyo kuna nalingi nakatela nzambe losako awa aniva ale katela ale tozozonga sikoyo tozozonga tikelanga nzela nazozonga s'il vous plaît tika nzela yoka olingi libala olingi kopota olingi mosala mpona nini 1, 2, 3. Merci Afrique du Sud, Papa Guy Labala. Merci Maman Laurier Labala. Merci Marlène, je vous aime beaucoup. Que le Seigneur bénisse Papa à ma soeur Neko Nekab. God bless you, I love you so much. Pour Papa Nathalie aussi, pour Maman Générale, Maman Fouratabou, Maman Fouratabou, Papa Caïs, nous vous aimons beaucoup et toutes les mamans qui nous aiment, comme nous qui nous aimons aussi de l'amour de Christ. J'ai dit shalom, l'homme de Dieu. Shalom, shalom maman, la servante du Seigneur. Merci beaucoup pour l'ambolo, toujours des soutiens pour moi, la vision 4 et la grâce. Pour mini de la ma casserole. Donc, tous autres, ça va dans un maton de belé, que ma bonjour de belé. Et pas y a BG, diacre, homme de Dieu, le docteur. Alors, donc, la Croix-Rouge, Institut Croix-Rouge, et pasteur de l'église Salem, Nangaba. Camarade Nangaïdo Méniquez, Maman Tomushinga, famille Wenignos, voilà Moni Thérèse, Bise, JC, Pinognon, sur l'Afrique du Sud, États-Unis, Bissikabosa, Mbote Nanasi Mouluma, ma petite sœur propre, donc Mbote Nabinognon, sur Bandé Baza, les États-Unis, la France, Ognon, sur la branche Kakatina, c'est trop. Il y a la servante du Seigneur, Maman Stéphanie, Boza Béni, on a un moment où Bozo Kassou sous bouche, où est Pessamé Nizera Koloba, on a repéré sa vie sur Boyo Kamala. Merci beaucoup, Maman Déborah, bonjour. Allez, bravo. Bonjour. Oh. C'est avant de dire bonjour. Excusez-moi, c'est ma maman, hein. Ma maman, c'est mon invitée. Elle est vraiment ces derniers temps, elle est vraiment ma maman, mon amie, la servante de Dieu. Comment ça va? Ça va. Oui, Claire. Oui, qui est à côté. Maman Tiffany, mais quand vous pensez maman Pema, je demande à toutes les mamans d'essayer un peu de conseiller maman Déborah. Là j'ai déjà avancé, mais je vous dis que maman travaille comme un animal, comme un robot. Elle se voit qu'elle est encore trop jeune comme la princesse. Oh, moi je travaille trop parce que j'ai encore l'âge entre mes mains. Mais maman, là, je suis allée à côté. Elle travaille trop. À propos de la semaine, mon voisin a 10 invitations. Donc, là, jeune pas. Même pas un jeune thé. On va nous y avoir on a rapport à PC, on a PC concert, non, pas à moi, on a raté. Ma maman solo. Parce que la nzamba solo, oui, sa maman Rebecca. Ce qu'on a pour ça, à 12. Donc, il y a une émission ici. Babi est né à Banaka. Il y a 1980. Donc, c'est dans les temps, n'a pas à tel au moins la 3 églises, n'a moins autour. À un séminaire, à une émission, à un témoignage. Nous sommes allés dans le gagner dans un million. Ce qu'on me conseille à l'objet à Chassa, à l'on va pas écouter. Attends, on est sur bon, on a monté, on a maman Déborah. Vous aussi, quand vous avez, si vous regardez, elle a même écrit. Comment vous comprenez? Dans la ma cause, mais là, j'ai eu des larmes, tu as m'écrit maman.
nakondi eza mpona kosala nzambe te nakoti mabondeli ya paka nayebisalaki nzambe nazofu nayebi bito nakotelaki mabondeli na pako nazokufa naye mpe kosekwa na sikoyo nga nandimaki nasala sacrifice nzela mobala jésus sila yango moni nakoya me nayebiki après quelques jours sante nakoyeta confirmer que maman est ici pour bon bato nde bakocomprendre nga te po comprendre ngai eza un peu difficile parce que malgré nazonga na nzoto mais pendant nakufa 3 jours wana nzoto na nga ezali sur on dirait abimi modèle bozokanisa eza nde enokanisa te modèle bozosala eza nde enosala te nakomaka na nzoto ya modèle mais eza teke nosala ngo na nko eza lolenge nakoka kocomprendre soki Saint-Esprit tolonga te. Ok maman, boni santé, bon ça va déjà. Ça va dans le napesi mpote vraiment naza na esengo mingi ndenge tokutani lisusu mpe nde tofete paka puiske tozalaki na espoir te tokuta me nayebaki ke tozokufa vendredi na Christ mpe tosekwaki lobi dimanche yango wana naza na esengo napesi mbote na mutu nyonso azolanda témoignage nayebi boza na susi na nga boloba na kondi avec Jésus na kosetabli na baconseil na bino na boyi te botyanga mpe na mabondeli bosuplie nzambe puiske nayebi pero nakufaki nalamukaki mingi na banokoka te kotala bato boye na banotalaki likolo so navandi miso ezaka likolo kelekele eza bato basengaki na nzambe me mpo nani atalaka likolo atala biso te yaki nzambe azongisaka na position normale soki bosali effort kobondela mpo na nga nzambe ye mo bakosa me mingi nazala dirige na saint esprit so alobi kolia te na kolia te kosala boye te na kosala boye te bino nde boprie mingi mpona mbote na bato nyonso baolandanga vraiment boza ebele na kotanga nani na boyi kotika nani boza ebele na monde entier tina Chine boza ebele napesi bino nyonso mbote sœur Élysée, sœur Liliane, maman Patience, sœur Rebecca, frère Miss, frère Eric na Canada, frère Eric na France, bao baza na Kinshasa, ba sœur Titi boza ebele napesi bino mbote mingi mpe mwana na nga oyo azosuteni nga na misala osepani napesi mbote apotre Mikaeli na libota na ye napesi mbote na Judith na mobali na ye napesi mbote na Fusta na mobali na ye na Benita Cédric Gédéon bino nyonso bozwa mbote Dati bisika azali Olga bozwa mbote na Ebenezer bino nyonso mbote boza ebele bana boza ebele na kotanga nani oboya kotanga nani Serodette mwana bandiluville yamba mbote bino se Gloria napesi yo mbote bisika ovandi Ser Shaki vraiment lobi olukinga na internet ozinga liso sepeli yamba mbote merci nyonso bozwa mbote oboya na témoignage ndenge tokonti merci na bande de place sur quelque chose na Marie na rapesi un message pour les Kanywana. Vous avez toujours du polo. Vous êtes déjà assez. Vous avez du polo. Bon, nous allons continuer à parler Marie. Comment on a dit? Kekutana wana nakutani pe na prophète Kimbangu na mama Marie nazosenga bakememanga na kwa nga lobi bomemanga na kwa Kimbangu nobaki te nalobaki Kimbangu peut-être oyokaki te amemanga na Kimbangu alobi naza prophète oyo Jésus atindaki ngai naza ya nzambe me oyo bakomoloba na nsima ezanga te nde natikalaki kotelema kotala bato nabi te bato kitoko boye bato sante boye bato baza bien na nzeta malini mama leki nanga sosufri kuna
Pardon, maman, la carte de souka qui pas noko. Noko andoki abimi na lé à répondre. Nde babenginga maman de boa fille dépêche-toi. Ngape na kemba. Nde batatsanga papa mo. Ya mokolo. Mais kuna zongi je elongi nde aye. Mais le poso ba bébé. Donc kitoko penza. Babita la papa oso eba. La nabi onoka ba mamati. Babi noka ba mama na bino abi boyebi ete. Babi asalini toyebi. Datu ni koto ebosana. Oh asose la paix à l'enfant. À côté pe patati. Nabi osama bien. Boyebi papote. Papa azala kan toki asisa osisa batu na famille nyonso batu basila. Koko mama na libali ngayo. Ena saka na système de l'humanité papa bomangati. C'est même ngati na deuxième monde kuna linga ke sacrifier nga. Ndeni moto atoki boya otie côté. Bosama bien. Bosi mama leki na ngai ya pied ya kitoko. Bokete le séjour de mort. Ye wana komi mwindo akomi mabe bana mike ba ochube bado. Bosi moto adoki ba sisa bana mike. Boya kotie côté. Mabe. Siko bolo nzama za bien. Est-ce que nzama ko za bien? Ba ange ba otana ngana ngeno. Babi maman de bo. Eza moto ko za la mo ko la tsabe. Eza moto ko za bon le ko la Jésus. Jésus a ça bon. Jésus a ça là. Kaselo o yeza na Bible. Omoni papa o. Papa est-ce que il pique avant le mwana? Andimela ki Jésus. Ngabi atabo. Est-ce que il pique le mwana? Andimaki o soit baptême badini ça na mal. Azwa kombo ya Michel. Nabi atabo. Est-ce que il pique papa o apesa bakisi na nyonso batumi en moto? Papa fongola ki bino nyonso na basinga. Nabi atabo me abomi bato ebele koleka ba o batikali. Babi mama de bo. Omoni nzaba za juste. Nzaba tala évangélité. Nzaba tala suka maka. Oko banana yo bien. Mais so na suko bebisi okeni pe. Mais soki obandaki mabe na suko bongisi okelole. Papa o manka ki ndoki. Papa o na 2 minutes afongola ki motema na ye. Ayambaki Yesu comme Seigneur et Sauveur. Après sa biloko na ye, nde papa o lelo aza. Sikoyo lobike aza mabe. Ya aza mabe te a changer vie na ye. Nabi makamza baso ça les abiete. Si c'est comme ça. Au moment de lobike no so mamuki. Nga personne zo ni muki. Na ko so alisunde na zaki na mort. Na lolemo na nga. Na ba ministre na nga. Na ba kola na nga. Position na salaki na ko songela ko. Siko soki na monike na bali ko koma koko. Na bali ko nuna. Après na se repentir. Parce que na sala na vie papa oyo abebisi bato vi na ye mobima pembe na lingwa bopardonne ngape na sala nano vi so na komi na lingi nakoma koko na bomoli motema mala mo baange baseki batali nga mpenza baseki babi peske bade baozoliyeba biloko solo nani ayebisi yo ke okokoma koko nani ayebisi yo ke okufa na santa nani yango ayebisi yo likambo wana omoni mwana ya nzambe nde azawa akolinga teke ona bongo na motema na kimokolo so yebi liwano te mama de wasi okozalaka boyo so teya mpe outi likolo okoli mais soki obongola motema te so obongola motema te okota kola ndenge okoza mpe boye ka ozotambola mutuka ye etuti okufi obongola motema mokoli ekoza boye mpe ndenge ka babeta masasi wana bile ekokwela motunu okufi ekozala bokaki ebeti yo okufi obongola motema mokoni mama deboa moto azela alobi te ka lelo ndenge oyoki maloba nzambe il faut bongola motema na yo il faut changer vie na yo kozela lobi te poso oyebi lobi na yo te bongola nde motema ye ekwepa na ye bongo abongoli motema pete nzambe ayebaki na calendrier ok kufa na 90 ans na 100 mais yo peut-être okoma na nguna te sikoyo bongola motema mokoni mama deboa yesu akoya lokola moyibi mokolaso ya moto ayebi te peut-être ka génération oyo ayo
bokende mosika ta lèvement ekoza sikoyo nyonso obomola motema te okosuka wapi kolanda papote kende yebisa na mokili ke nzambe alobi tobongola mitema ka etoyeba liloba nzambe tozela lobi te nabi bongo babi eske ondimi yango nabi na ndimi après ndalobi siko onini Jérusalem babi te o Jérusalem te o esika batiaka bato na repos Jérusalem batonga yango me ata moto akota kuna te tika moko trompete obeta so toke fait annonce après omona boke Jérusalem mais awana bato nyonso ata moto akota kuna te apart baange bateke la bisiko Jérusalem yango eza wati babi omona ngo bimata na eza moke bala moko namoni tobimi mpe biso tobimi te na bani kotala basiter natali cité na natali cité nabi est-ce que bato baza na kati ya cité na babima eza cité de gauche eza cité de droite est-ce que babimaka babi babima te babima ndenge baza na kunkula te fungula eza na nzambe na yesu ye moko siko babima ndenge babi omoni ele yesu akufi ele ake na nkula eloko ya liboso oyo azwaki eza fungula ezaki na maboko ya satan yango satan azalaki chaque fois ake na deuxièmement ake na séjour de mort ake kosala bamakambo ne alati belongi bato bakufa kuna aye nango me yesu akelati kuna botola fungula omoni baplaso satan akoma te satan koto atiaka lokolo nete tali ya baange bateki omoni mipanga baosa te nabi bazopepa babi omoni nde oyaki so ozala nzambe te so oza mpe akopali na biso te okopusana te mopango ebimisa moto bakokata mopanga koto ata bamagicien ata bamarabu bakoma te so lokutaki notuna marabu nani akoma kote bayaka te koto bayaka te eza kote séjour de mort eza kote lieu de repos fungula yesu ase azwa sikoyo na bibo baoyo tomona toyoka bamagicien bamarabu bayebisa biso ke bauta na bakufi yango bazala banani siko bolobi ke bakota ya kote ote babi omoni bakufi wana eza bao te omoni satan nde nazawa asala soki moto akufi ekozoki ekunda ye soki azalaki na kati ya nzambe akokoka kozwa elongi ne te bazwaka belongi ya bakretien ta bana nzambe te mais so okufaki na kimopakani akozwa image na yo babandi kolata bakesala bamisala nango yo bakokanisaka ke eza yo mais eza yo te me nzoka nde image wana balati yango akolata na chaque cimetière batia bademon baoyo obengake bakoko na biso oyebi role wana ya bademon boloba bakoko baza bakoko na bino te baza bademon batia bango na cimetière sikoyo basala ndenge soki moto akufi na bodemon ale bademon ya cimetière wana balati elongi ya moto wana bakomoka ebimaka bakomoka etambolaka bana elongi ya moto wana mais soki okufi na bonzambe bakoka te kolata elongi ya bato wana nga atuni me namona mpe bato mosusu bakofa na bonzambe baye na message oyoka aye kobima kosambela na bato naza na lola na bato naza ezali babitala omonika nde satan asala sene wana alati elongi ya moto aye kobima nango mayele wana euta na satan te satan aza na eloko te makambo nyonso asala yiba na nzambe c'est-à-dire moto so akufi na bonzambe par exemple ndenge bandemora soki oza passe na kati église bandimi balinga komi mais ekokufi église epanzani ekomi na molemo nzambe ange akolata ange elongi na yo aye apesi ndoto bosambela naza na loga naza na place terre na place ya bien bino mpe bosambela comme boza bazalaki fonde par yo babano te eliki epa na yo ebayoki kaka madeboa alobi bango nyonso babongoli mitiere eza systeme nzambe asala mais eza moto yango te moto soki akufi abima lisusu te nde baza babima te nga alobi mais place wana ezokotanga te omona mpe soki na braza omoni moto lokola mama deboa akufi bazomona mpe na braza azotambola ezala do eza moto akufi te babi te eza batemo nde basala biloko wana mwana nzambe akokufa te abima abi sala expérience mama deboa so moto akufi nzambe
peut-être qu'on a d'autres malamoko. Est-ce que l'homme a ça y est, et à Bibi Kuna, et bamoni pasteur na Brazza, bamoni pasteur na Nigeria, bamoni est-ce que yoka na bité mingi za kabato bazanga bonzambete balobi moto so azanga a kufi esprit na ye ne ba resoyer so akufi na bonzambe akeli de repos so akufi na démon na ye akozala wana ce jour de mort mais abimate o ebimaka eza l'esprit ya cimetière chaque cimetière eza na badémon abi solo na même ata na bamarabu solo na même ata bato yebi abaza bamagicien baoyebi soki ce jour de mort bakoma kuna te bakenda monde na bango invisible net place okoko na bino abongisa oyo bakenda kolia bato wana nde deje monde na bango baza na baplace na bango mais kuna bakenda te baza na fungula mpe okota na ce jour de mort te citer na babuka mono est ce que bayebi batielo basala citer na mbala mo bayebisinga est ce que comprendre na bien na comprendre après bayebisinga yebisa na moki keba na bato balota mingi ndoto bato kokufa bato balota badoto bato bakokufa babimela bango bazoprofetize nango o moto kokufa alobi bo o lokona alobi bo o papa na alobi bo soki bato bazoyebisa barévélation wana il faut mingi kosambela ce que déjà baona to esprit de mort na nzoto donc olinga te kotia écoute mingi na bato bakufa botia fondation na bino na nzambe yesu baange balobi botala yesu alobi aza nzambe ya bato ya bomoi aza nzambe ya bato baza kokufa bamorte ya basejour de mort moto oyo aza nzambe ya bato kokufa esalisi après bala moko tobimi wana tobandi kokei babi tokei voyage eza molai tokei namoni mboka moko tokoti na mboka wana e namoni mboka wana namoni mpe bandako na kati ya mboka wana eloko nini namoni na mboka wana namoni bamiroir sorte na sorte namoni bagilet namoni bacaméra namoni bafoto bato batietie na mire namoni badessin bato bamaske namoni bastatue badesina motu kuna ebele tokoti na mboka e tokoti na bi awa nini bamiroir eza nani bagimele eza ya nani bacaméra oyo eza nani bayebisinga omoni ezaka monde oyo satan asala bafere na ye Satan azwa esika oyo ezaka bamonde na ye bamiroir ezomona na bajimi na bakamera na bapareil ya foto eza po afilma bato na mokili Satan chaque jour omoni bato bafandifandi wana baza bademone mais awa bazokoka biso te il faut babanga ya yesu yango ete okoti bafandifandi na ba mais soki moto akokakoma yo kokota okobima te bamiroir oyo bafilme ya bato na mokili bajimele oyo bazwaka bafilme ya bato bakamera bazwa baimage ya bato bafoto oyo bakanga bato na bisiko basala nina bato yango bazofilme bango na bamiroir bato babi ele bakozwa image na ye ale bazwi foto na ye batia yango na mire na bi basala nini bango babi mingi bazwaka bafoto wana ele ozosala lisumu nyonso osalaka so ozosala lisumu satan azofilme so ozokosa satan azofilme so ozalaki ndo satan azofilme nyonso ozosala satan afilmaka ele afilme azwi foto atie na mire soki atie foto no na mire na minute wana na nzoto na yo alati oyo bademon de contrôle oyo ezokontrole vi na yo bademon wana babandolandela makambo no nyonso ata awa nzambe alinga peso eloko obi moto alinga pambola demon wana ayebisi lisifer balingi babala yo demon wana apesi rapport na lisifer nyonso balingi basala mpona bademon de contrôle basoki epesa rapport okomonaka likambo na ezosimba lisusu te lisifer atindi bademon mosusu ke bokende kotia barrière na likambo wana elingi esalama na kati ya motuwa bokende kotia barrière tala balingi bapesa na demo ya motuwa boketia barrière tala balingi na bapesa sefani mwana boketia barrière dopona nini parceke foto na eza kuna bazokontrole yo satan atia batémoin de contrôle na nzoto so tokomi na temps oyo toloba makambo ya bademo bakombo bademo oyeba demo nini batia oyo na nzoto ozotambola ozomela yo kote okoswana yo kote okotomba yo kote okoyina me nzoka nde baoka bo foto batie pesa lisifer batie foto no na mi
allez battre au témoin de contrôle balobi omoni ba masque o baté bato nyonso Satan a contre la vie na bango balata bango ba masque otabola na yo omoni ke naza kitoko naza bien mais kuna tuma ndo sanga masque wana eza bien so batie o masque surtout na bana basi so balati o masque ata mobala tuni o libala omonaka libala yango ekomi pembeni mpo baya kodote mobala akimi eza masque likambo eza lokuta te eza na mwana mwasi aye kotémoigne la abi mama Debora likambo lobi eza solo nga azalaki na fiancé na nga na poto aye na bambongo nyonso po apesa batolo aye na nyonso tosololaka très bien eraye tokezwa ebaki nyonso ayaki na butu nga nazalaki te abengi kaka na tongoke naza na quelque oya tobomisa ndenge tokepesa to mwana mwasi wana ake mpe no te akutani na mobali wana ebake bakoti mpe na chambre wana enamoni mpe mobali eko basolola mingi na telefone ayebi elongila ye ake kuna bango mobali akani mobali akani mwana mwasi akomprendre te wana mwana mwasi awaobetela mobali akani mobali akotika kuna akomolenga abingisika mbongo abikende nakobenga olobi nakobenga olobi mwana mwasi abi ezani mwana mwasi akitoko pembe siko mobali mpe mwana mwasi mpe akei lobi nango ezela rien lobi kuna zela azongi babi te azonga lepoto mwana mwasi ayepananga bango bande bwana okomprendre te bien masque ya vieillesse Satan aleta moto masque ya vieillesse yango wana kozala te kana temps oyo oyebi ke naza fiancé na oyebi ke nazosala makambo nanga oluka baproblème te oluka koswana te oluka kosala lokuta te bakolati mpe masque ya vieillesse eza mpeka na bana basi te na bana libala namoni deux garçon bayelinga bazosoumettre nga baproblème so bakomi pembeni ya mariage basi baboye mosusu basi sec mosusu basi sain nga yetie masque ya vieillesse donc eto passé bango délivrance lelo babali donc eza lokuta te bakolati mpe masque ya vieillesse omoni olati masque okebona esika mosala otiki dossier ero otiki dossier no bayambi yango mpe très bien osali classe ebele toluka moto poste toluka moto na faculté olandaki otiki dossier oyaka après une semaine oye bazongisela o dossier place eza te seke bamoni masque kuna bazomona okoko bazomona opesa papa soki ya 80 ans bazoyebi soki place eza te place oyo keba enozosala demande eloko moko enozosala demande obanga enozosala demande ozwa mosala kolinga te osala lisumu baolati o masque bamaske eza kuna ebele baolati yango après na bibo statue ezani babikala statue badesine bato nyonso o Satan tia na prison yo moto okota prison olobi nini kanda eza eloko lokuta eza eloko yo ozomona yango eloko te mais na deuxième monde lucifer azosalamaka minene batie statue na yo kuna mpoza na prison ya lucifer ekozala même ata oza vivant omona badoki na butu so balimbaki ekambo bazwi statue wana balati yo tala par exemple statue oyo badesine ya lomo etotuna bamama est ce que lomo mama azalaka bo babika bongo to bakodesine mpe statue lokola yo ndenge badesine na bakasafuru wana tomonaka safuru te mais bato balobake kasafuru mpe asalaka bo nde badesine bakabila lepe mais tozotala mpe ka elongi ya kabila lepe kuna mpe bakodesine yo bongo e bakodesine yo komo osambelaka te yoka vi ya koswana yoka vi ya masanga yoka vi ekobo ale na butu bandoki balati yo aoyebi na yo te okomoka eloka mpe kofina bato olingaka babenge yo ndoki mais yo moko ozokomprendre te ngaki ndoki yango na keswa wapi nzoka nde bakaratere na yo ya mabe yango wana lucifer azolati o statut vraiment bana nzambe kolinga kolala na lisumu te nga atuni sikoyo nabi sikoyo tokosala nini mpo bamaske epasuka mpo bastatue epasuka mpo bafoto oyo batie na deuxième monde epasuka balobi omoni yango mpo epasuka il faut kosambela mingi il faut kotika mabe il faut koluka manie nyonso otiki caractère ya mabe ozala nango soki te bobandaka kosouffrir babandaka kokosela bino makambo nzoka nde bademo bandoki na butu bazolata belongi na bino babitala
na chaque moto batielaki bagéant oyo econtrela ye 4 e bazosala mabe bazotiela 4 géant oyo bazocontrele yo eza géant ya Goliath eza géant ya Jézabel eza géant ya Lucifer mpe ya Pharaon rôle ya Goliath ekozala nini bana koméprise ka yo awo bana kointimide yo mpe akoluka yo kufa rôle ya Hérode ezali akolinga opambolama te to matoi nekabo so ayoki kaka mama Stéphanie alobi mama Debora nakangela okoli moko boye soki ozwi ntan oye obie so nazwi ntan na ye alake ye ezalisi te yoka mama Stéphanie alinga pesa mama Debora koli sikoyo omonaka ti bademo mosusu bayinisi motema mama Stéphanie mama oyo mama oye bakrie problème na famille mama Stéphanie motu moko abeli bakesi na hôpital oyoka mama Stéphanie nazwa mbongo na nini apesa mama Debora na defanaka eza bademo oyo na nzoto na yo eza ata mama Stéphanie te bademo bomi wana ero abanolinga te mwana moki abotama so ayoki ka mwana moki abotama apesi mibe boboma ye c'est-à-dire ero mwana moki c'est la bénédiction ero dakolinga te yo pambola ero dakolinga te yo ozwa mbongo ero dakolinga te ozwi mbongo soki ozala souple te olongola dini ero akoya yibi mbongo wana akeyebisa Lucifer atini batema colère de colère bolandi témoignage ya Mikael alobi nini ye azalaki soki ainvoke fufu eye soki ainvoke bilamba eye yokanisi ezalaki sirene na mai ya banola bafufu wana ezaka bafufu ya restaurant ko basambela te aleka demo wana soki ya koma moyanzi na mokare tshomso mokare ne ale akei mbangu ayibi fufu na restaurant yoko tozosalaka baperte omonaka bake magasin ndenge alobi ke bayiba mbo yoko tozosala baperte mpo na nini puiske yo osambelaka te il faut kosambela batia bademo wana uniquement mpo ayiba demo oyo mosusu Jézabel soki batie pembeni na yo azaka oyo alingi te yo bala alingi te yo bonga ado azaka na baimposition il faut tosala ebomi bademo Pharaon eza oyo akotisa bato prison omoni ya chair wana ya âme ya esprit bademo basala eza ya bapharaon wana mais yo sikoyo so obondelaka te okomona mpe bademo wana bazoniokola yo il faut bondela nini popesa temps na Satan te ata nde mama azoregrete aza mwana azokamawa nde amona santé ezokita mais nga bademo balukanga mingi mama franchement papa mpona nini setro na obimisa naza na bitumu soki nasali moins d'erreur nasaleli te na kovivre te plus au moins nakondame na osambela puiske nga nasala prière te ke oyo nasala prière ya 30 minutes ya 20 minutes soki nakoti prière nakosala même 3 heures du temps nakobanda prière na 0 heure ti 4 heures du matin soki a genou naza a genou mpo na nini puiske nzambe arevele nga atalisanga nini ezoya liboso mpo nakopesa espace te mpo bazoluka na mingi so naza na espace bazinga yango na priya mingi nga na prefera nzoto ekono me nga nazala bien na nzambe tozala vraiment face à face na nzambe yango wana biloko na oyebisa yo eza na teshemo il faut bongela nde nalobaki tokosala ndenge nini biso tokosala ndenge nini nzambe alobi bobongela mbala moko namoni kaka bafoto mosusu ezopasukaka ngongo moto apasoli boye te ka pwa ekomi poussière bakamera pwa ezopanza bachimere bamiroir bamaske bastatu ezopanzanaka yango moko ni kaka ebeti ezopanza nde natuli mpona nini ekomopanzana bo babi omoni mokolo maske oyo na mokili ase repentir asengi pardon na nzambe azobondela statut oyo batie kote oyo maske oyo batie kote ezopanzana omoni bachimere na bakamera oyo ezopanzana eza bapriere kosala mokili ekosala bapriere so balobi pasola bachimere pasola bakamera pasola bastatut komona ngo maseki te pasola etobondela mokili kuna mpe ezopanzana oyo ezokoma poussière eza moto ya likolo bosenga ebebisa misala ya satan bomona bapriere oyo bosala maseki te intercession bosala bomona ngo maseki te ezobebisa misala ya satan
mais comme Satan aza mbamba aka epanzana asali mosusu bino mpe bolemba te bopesa temps te bobondela jour et nuit intercession na baeglise bosala jour et nuit groupe ekoti elo bozolela bopesa temps te puiske ye alomba te ye nde naza wana lala kongi te azotambola mpo ayebi ke temps na ye ekomi pepeli après bayebisi nga tozoba nde tobimi na kama tobandi koke e tozobima nano baange bayebisi nga mama deboa omoni mpo bolonga esika wana bolala na lisumu te so oyebi ke nasiliki na ntongo butu ekomela yo te lisumu nyonso ozosala ekoma butu te sala tout et tout tubela yango senga pardon na nzambe so ozosenga pardon te bakotia foto na okote okamwaka bakomokango ndoki bakotia statut na okote donc il faut jour et nuit bobondela makasi nde tobimaki etobimi malango na moni escalier ebimi nde tobandi komata na escalier wana tomati tozoki nomata bo tomati l'escalier tolongi na premier niveau ti tokomi na niveau asuka mbala moko namoni sikoyo escalier esuki balabala ebimi ka place tokomaki na sommet kuna balabala ebimi balabala ngo basopa mabanga to batiaka mabanga na balabala mbala moko tokomotango na mabanga sikoyo ndeni place nayaki koremarke naza makolo ngulu nayoki pasi labi me makambo nini bosali tozalaki bien na baescalier toyekokota na mabanga kwani tolongwa na escalier mpo na nini bo escalier moko otiki yango lisusu mpo na nini bayebisika mama deboa yo kotikalaka na escalier te nzela tozokende eza mokali escalier ozomona elingi eloba changement ya niveau c'est-à-dire mwana nzambe akozala niveau moko te mwana nzambe il faut chercher niveau liboso ozalaki bebe spirituel il faut kola il faut koma moto monene mwana nzambe akola ata lelo oza chambre ozaka niveau moko te il faut kola mpe okoma na niveau ekofondaka banzembo na yo ata lelo ozaki koloba langue il faut langue na yo ekola okoma mpe koyeba na langue nde toyoki na lali mama Stéphanie azoyeba na langue eza bongo ministère badon ekolaka donc ata to baprophétie ekola ata mateya ata témoignage ena banopesa ngo nebandele mokolo na banda ekopesa ezalaki to efungwama te ezalaki neti boye mekenekene nzambe azofongola ngo azotelisaki eloko elingi elobamo eloko elingi elobamo mateya na yo efo ekola okotikalaka mateya moko te kaka lelo yaka na pambola bino kepoto kaka lelo yaka na pambola bino obala te ya bato repentance te ya bato bokonzi ya likolo te ya bato makambo ebele eza na bible changer niveau kozaka niveau moko te ozaki moto akanga ti lelo katanga ozaki moto alokutaki te changer niveau il faut na ntango mosu bayebake non akoma ser ya Christ mama deboa azaka teti achangea ndenge papa apôtre Mika azolobaki mama deboa aza na lisala na ye so oloyi ayoka te nakoma koyoka nayoka baconseil puisque même docteur badocteur oyo ya kwa bote nzamba pambolaka oyo batraitanga na poisson bapesanga bayebisanga mpe oza nzala mingi te il faut loba déjà honnête il faut koloba mpe mingi te donc omoni wana nyonso eza baconseil nazozwa changement mwana nzambe fo azwa changement mwana nzambe akozala te catégorie bayebisinga mama deboa omoni yesu azali système aza système te mais aza multisystème donc asalaka tour asali na niveau boye tour asali na niveau yango il faut tochanger niveau tomata baescalier totikalaka bato ya miyibi te totikalaka bato ya mitema mabe te totikalaka bato ya bakisi te tochange niveau yango babengi escalier changement de niveau après e tozotambola na mabanga nayoki depase nabi mabanga pasi boye na kotambola ndenge nini mabanga pasi nde na telemi baange bakie bakomi liboso batourne babenga mama deboa okoya te otikali olingi ozonga ngabi nozonga wa nakoya ndenge nini
pasi na makolo makolo ezoswanga na soki bapota nakoya ndenge nini babi sikolingo zonga ngabi nayebi nzela toye te nakozonga ndenge nini nayebi nzela te nazokoka kozonga te nalobi bongo baange bawuti liboso bazongi nsima bazongi nsima nde bamemaki nga batongoli nga likolo oyo asimbi nga koto babandi komema nga likolo ndo batienga ondire na mapeka na bango bakomomema nde tokomi quelque part bakitisinga babitambola siko tobani kotambola lisusu tobani kotambola nayoki lisu pasi ka likolo ya mabanga nabi me mabanga lisu boye pwani nano avant nano batombolanga batulinga mama de boa sapatu no eza wana nga alobi sapatu na nga etikalaki bisika oyo oyaki kozwanga na ndako ya grande sere babi sapatu wana te sapatu ya lola nga tuni nini lola ezala na sapatu nayebi na nga sapatu ya lola te nde batombolanga nde bameminga bakitisinga lisusu siko bayebisinga mama de boa oyebi komema o totomboli yo tolingi koyebisa yo ke moto erayaka eglise esika eza na bato mosusu baza na eglise baza na bango na sapatu te baza makolo sapatu oyo tozoloba eza ozoloba ya ozotuna teke lola ezala na sapatu tozoloba eza parole de dieu sapatu tozoloba ezali zele de l'évangile moto soki azoya na nzambe azala na zele te moto soki azoya na nzambe azala na parole de dieu te il faut siko bale plus fort basoutenir bango c'est-à-dire bale plus fort basoutenir bale plus faible pour église ekolo il faut suivi pour bato bayeba nzambe nini il faut évangélisation tala biso touti liboso tozongi nsima totomboli yo e nozokota église il faut lataka sapatu oyo eza celle de l'évangile mais sapatu toloba eza wana te yo ozoya église mais ozala na sapatu te yo ozolobaki obala yesu me makolo ngulu donc oza na parole mpenza na motema no te ntingo okozonga mokili kotisa liloba nzambe bana kotanga bible bana kosalela nzambe eske oyoki nga biye babi omoni turo tambola yo moko to omema lisu te tobani kokende nayoki lisusu pasi natikali kote baange bake bakomi liboso batourne otikali lisusu olingo zonga wapi sapatu na yo ngabi bino mpe botyanga makelele nayesi bino ke sapatu etikalaki babi yo ozokomprane te sapatu alolo ozala nango te nabi nayebi nanga yango te babi tu losala effort personnel tokozonga te banda koya na meki esimba te na bali konguluma bashemu pasi nakia kovanda pasi nakoma baluka kolala lokola nyoka esimba te na bino koka te babi tokozonga na biso te yo moko sala effort personnel mama Debora na bundi nakekoma bisika bazalaki nakangi elongi nosekisa bango te babi mama Debora okanga elongi okanga te mosala oyo omoni makambo nzambe apreparaki yo nde moto okete ya bato ezaka bongo yokanga elongi okanga te kuna etali biso te mais tozoyebisa premier marche bien toyebisi yo ke eza moto aza na parole te il faut bosoutenir ye bokende kotalela visite bolandele mpo bayeba nzambe eza évangélisation mais deuxième marche piero yeba bien ke ntango nyonso bandaka oya kotala te eza te ke bolanda émission ya masefani il faut kabenga yo moko osala eforo kokotaka koluka yo moko osala eforo koluka nzambe yo moko osala eforo koluka église akosambela mpe kosalela nzambe koluka nzambe ezali bana nguba te souffrance oyo namonaki eza bapersécution eza batribulation ezali makambo ebele bakokoselo makambo mpo nzambe eza nde nopesa mama Stéphanie conseil en tant que mwana nazoyebisa ebo mosala ososala babetelo maboko bato ebele bakokoselo makambo omoni aseka na apotre mikaeli aza mobali te mais yo na motema mosusu apotre mikaeli ndekonwa mobali omoni nde baza na mama Debora napesa ekitoki mais yo ata mokolo moko olotanga te naopesa okitoki eza bapersécution makambo
likambo nzambe okuta na tribulation bakoya me basoda baye kokanga yo na likambo oyebi te mais soki oza na bonzambe nzambe bakokotelo kaka bokomi na biro nzambe abimi juge na yo ndeyo balobi na bible omona kaka mais bato ebele lelo baoki na église mpo na persécution bazopersécuto bokola persécution eza lokola examen oyo baopesa biso na classe examen so olongi yango omati classe so olongi te odouble eno soki na église mpo na persécution okomata te nde baexplike ngango ndima souffrance ndima persécution ndima bamakambo ebele oyo basala mabe oyo oyebi te ndima yango likambo oyo oyebi te. Par exemple, so bakosi mama de boroko bomoni aza moyibi azosenga mo en tout cas banana bana mosalo depuis 2000 ans côté nga nasenga moto mo so lingo pesa nga ezali soki mpo lingo pesa nga te ezali mais ngai na imposa motu te naza ndenge sa mais soki okoseli kake azoluka mo na minute wana nakodécourage te nazosambela kaka nzambe pese caractère wana na kati na nga ezali soki oremarke ke bakosela yo likambo oyebi te kotika nzambe te komitunisa te ezali persécution bamarche en pierre nzela nzambe okuta na mabanga okuta na banzube okuta na souffrance après e baexplike ngango na nsima babitala likolo nasi miso na tourne na tali likolo nano avant balobaka etala likolo bayebisinga mama de boa sikoyo omoni mboka oyo eza liboso oyo tokekoma batambola yango kaka sapato soki oza na sapato te mama de boa okotambola mboko te okotambola yango te okotika na mboka wana oyo oza na sapato te okomarshe ndenge nini na mboka wana nabi bino boyebaki bonke nzela tokende ifo sapato bolinga boyebisanga tozwa sapato bana moki bino boyebisinga te sikoyo otambola ndenge babi sapato alola nabi sapato alola ope nayebi te babitala likolo natali likolo namoni karton moko ezoya kokita yango moko na espace karton ezoya karton wana ekomi pembeni ekwei mpe bisika tozalaki namoni baange wana bafongoli karton bafongoli karton balobi na ngake mpona eloko nyonso olingi na kati bafongoli naye komona na kati ya karton wani bizala bapere ya sapato sorte na sorte basorte ya basapato baferme bamapapa basanda ebele na kati ya karton balobi nanga mama de boa mpona oyo motema na yo elingi nga mpe nake mpona ferme moko ezalaki ya couleur verte naponi ferme wana nde nazwi ferme wana mpe natalia nabi oyo eza kitoko natali nimero mpe nimero na nabi oyo nimero na ngati oyo nimero na nga siko ere nazwi ferme babi olingi ka oyo mosusu eza te mpona ni oponi verte nabi nasepeli yango makasi babi siko olata na te lokolo mpe ekotinga babi omoni obimi bien olati kitoko bayebisinga omoni soulier oyo olati ezali zele évangile eza parole de Dieu eza na bato mosusu bayaka église omona motu mosusu aza motema ya bien asala bolamu me na kati ne e parole eza te eza na motu mosusu omona ye église apesa badibe apesa baofrande me na kati na ye parole eza te ndenge ozalaki na église ozoprophétise ozoloba na langue ozosala bamiracle me ozalaki na parole te nzambe banosala elo na mawa na ye awa nde olati liloba nzambe oyo olati eza parole de Dieu omoni yango eza couleur nini na bi couleur verte abi couleur verte elinge loba la joie couleur verte eza esengo bayebisinga omoni liloba nzambe epesa moto esengo ata oza na problème mais soki oza na liloba nzambe omona problème wana grave te ata lelo oza na biloko na ndako te mais liloba nzambe ekoaniantire nzala ata oza na mosala te liloba nzambe epesa solution yango omoni couleur verte oponi zala na esengo yebisa na mokili bato bakota na liloba nzambe ata obotaka te bondela nzambe un jour mokolo okobota okozwa esengo ata obalaka te bondela kotala age te nzambe akopesa libala nzambe asukisaka libala mwasi
na âge à 70 ans. Oza na 50 ans okobala, 60 ans okobala, 70 ans okobala, na simawana okotika na yo. Mais yo komitungisa te. Koloba te ke eno bala na 50 ans obota erni, nzamba kopeso mwana. Ndenga pesa Gertrude na dibaya azana ba trompe lelo azana bane belé. Ser mususu na kikwit na 62 ans na bondele nzamba bota. Ko décourager te zalaka na esengo. Lilo banzabe pesa moto esengo, ataba ochola yo. Ataba zo finga yo, ataba yini yo na église, zalaka na sengo, nzamba yebi, pona nino obotite, pona nino balite, pona nino zane lambate, nzamba yebi, kotia susite, zala na sengo, na problème nyoso ezo yelo na temps zana bonzambe. Babi, est-ce qu'on comprend? Nga bina comprendre. To bani ko marché. Mabanga esili, na moni zelo moko, zelo a pembe. Pimbana moko moye bimi makasi zelo réchauffé. Siko nga na sapato makole so zinda penza na zelo. Siko batuninga mama de bazo santine. Zelo ezaneni. Nabi à part makolo pas ezo zina na zelo. Babi oyoki moto te, nabi te moto ezate. Babi simba na simbi zelo na kimi sima boko. Nabi zelo réchauffé bon ete. Mais babi na makolo so ka moto nabi te à part chalet. Babi omoni zelo Oto tamboli na moto ezande be preuve. Moi na nzambe nyose fwa leka na preuve. Eza bato ebele ba olinge preuve te. Makamu nyose so komela biso ezaka bandokite. Problème ebele so komela eza bandokite muso eza preuve. Nzaba so tala est-ce que Matteo bateye à comprendre. Do persécution so eye, tribulation so eye, et lokoko zela so longi yango eza preuve. Bako celle soit épreuve. Au bout de mon malade. Ba tala est-ce que oko décourager au piété. Ozaki na mbongo, na mbala moko mbongo wana esili. Peut-être nzamba ote on épreuve. Est-ce que bano pesa ba 10 ka pozaki na mbongo? Na mbongo moke 10 000 ko pesa 10 te. Makamo ebele so sala na biso esa ba épreuve. Mais épreuve ko boma mutu te. Puisque ngana yoka moto te mais na yoka chaleur. Chaleur ezani ezamba douleur moke o ya kana tango épreuve. Et rozana tango épreuve. So kangamana nzambe mingi o leke épreuve wana sans problème. Mais bato ebele balingi épreuve te. Bato ebele balingi ka bazala bien ba bonga. Nga ba lexinga na épreuve. Et rozana parole. So zana liloba nzambe suli ona lataki. So lati yango. Ozana parole de Dieu épreuve ko leka nango. Mais si on a parole te, yango mona batu bakima église. Ngana boy nanga, église ama se fani wana. Tala yeza boy. Église wana ozana liloba nzambe te. Moto azana liloba nzambe ko kima église pour épreuve te. Yango wana yo mwana nzambe ozola na makamo po kanga. Ndeto babi est-ce que comprendre? Nabi na comprendre. Ndeto to komi na mboka. Nabi mboko ndeni. Batongi wana banzete. Likolo batendele. Musu batie ba matiti, musu batie be sobe, banda kwa ngwe keke mi pensée kufi, banda ko très bizarre. Gabi mboka nini yo? Mboko mabebo, lola ngo yango. Babite au royaume à Perse. Royaume à Perse bisika Satan atia bureau na gouvernement na yi. Nabi abaloba za na mukili. Babi akenda mukili me gouvernement na za na planète. Azalakao, tala gouverneur royaume des Perses yoka. Place ba principauté ba sala ba géant ba démon makasi bureau ya Lucifer ezao. Ah bon, siko to roleka. Babi ndengo olati soulier oroleka. Mais so za makolongulu jamais awo roleka te. Yango ba yebisa yo ke il faut zana soulier. Do pour le kana royaume à Perse. Pour le cas Lucifer, il faut zana la parole de Dieu. So zana protection, o kolekate, o uti kolana témoignage apôtre Michael. Na se amai. Lobo ke kangami na libanga. Mais pour bima, il faut intervention en zang. A invoquer qui va chapeler, a invoquer qui va sortir ba géant, va sauver été. Moto a sauvé et ça Jésus-Christ. Pour les kawana, il faut qu'à présence à Jésus. Kaka yo moko orolekate. Siko landa nini to mona ki na mboka wana. Na mboka wana namoni bandako ekenake na mipanzi. Na mboka wana namona ki mutu moko na kilote alati sengle a changé makolo sapato.
lokola gauche alati na droite, lokola droite alati na gauche. Mambeta, mabatalai. Après na mboka wana, namoni mutu mosu atelemi jeya ya bulai, asibi milangi bale ya makila on dirait vin rouge. Na mboka wana, namona ki pharmacie ya munene tala mulai ekenda. Na mboka wana, namoni filet ya munene zipi likolo. Ba filet on a ba colis na kati, ba carton, ba enveloppe, biloko na filet wana. Nabi o mboka nini? Biloko nini? Pona nini mboka oyo? Bandako ekeke mipanzi boye. Babi omoni bandako ya mipanzi ezolobake fondation ya Lucifer eza en bois. Eza banzete, eza ya kufwa. Tala bandako ni. Bino bato bazote elika na Lucifer. Aza pauvre malheureux. Azozo ata mbonga otonga ata ndako atolte. Tala ndako nayi. Nabi me bato ba kena deuxième monde baloba eza ba film munene ba tol ba biloko ta. Omoni ka ba jouer oyo. Bazo aka jouer et ba jouer wana be élargir rango. Yo siko erozo mona ngo omoni ke ndako eza ndako te. Eza ba jeune ba onde ba ja caméra. Omoni yo si mokolomo obana côté na RTNC. Ba bimisi image ote na fleuve. Oso tambola kana est-ce que ça kana fleuve na bité. Abi ezaba je Satan salaka. A cause la azui kaka moi camion o abana mike basaka nanango. A comme si on camion luxe. Siko batu ba kende kuna ba kanisa ezaba camion luxe. Ezaba ndako luxe mais tala ndako ne. Na memi yo koto po mona makabo ke dévoiler ngona mokili. Maman s'il vous plaît, question. Olobi ba ange balba ki ozote na RTNC. Batunaki par rapport à pour avant que nous marchions dans le canal RTNC. Si on a RTNC, on a la qui ça qui imagine la caméra va ça la caméra. Parce que des fois imagine aïe, le col azal le col est balé. Moi bah. Na ya azobeta ma 10e jour. Ah non comment t'es là? Ah on a coufi déjà merci. Oui kasi a coufi. Maintenant na comment t'es na ba télé t'es. T'es on a déjà sorti là, on a 2003. Oya zolo déjà témoignage déjà ndenge zalaki. Banda 10e jour déjà makamaso. Yana bi akufi 10e jour nde awaza ya kukufa na se likolo nde bawala kisima na likolo ba yebisi na RTNC azote non ba pesi exemple ndenge azomona babiloko ndenge bandako ezala disons oyo mona bandako na monde ya diable ba rosi christiane bazana bandako na bango wana c'est-à-dire ezali Satan azwaka babiloko bana basaka nango ba jouer wana a élargir ngo asalo lokolo. J'ai compris. Nazo comprendre place ozolo. Bazoloba ndenge bote na RTNC bazotalisa ozana mai est-ce que mutu wango azala pe na mai on comprend de place voilà je compris maintenant maman oui to ça l'atterrissage to kita pona lelo opema on va avancer problème te OK après na lobby ezalaka ba jeu ya caméra ezalaka omoni bazotalisa eloko moko bo ba élargir rango abindenge bomona ba jeu ba caméra wana ndenge Satan pe asalaka Satan asalaka ba jeu wana azui eloko moko boy atalisi bino ebimi kitoko mais tala forme ya ndako ne fondation en bois abitala ndako boy est-ce que mokolo mopepe makasi ikoya est-ce que ndako boy ko résister nabite ekokweya soki moto eye ndako ekopela moto te nabi ekopela moto balobi boy omoni motu nyonso aza fondé na Satan moto aza fondé na Satan soki mopepe makasi eye ako résister te mopepe makasi wana eza ba persécution eza ba tribulation eza ba souffrance oyebi eza ba to ebele ba résister na souffrance te surtout ba sali na nzambe so amoni nzala ekoti mwana mwasi akomo menacer bana bakomo menacer akezwa kisi po asala foule wana eza mopepe yango mopepe ya nzala mopepe ya maladi nga tokena mboka moko na forêt équatoriale tokuti pasteur te pasteur akena na banganga po mwasi asobela na pe quelle sorte de pasteur ozo kene banganga oh bazo forcer nga biomoni soko zalaka olingo landa témoignage onza maloba mopepe makasi so eye so zana parole te oko résister te yango wana mwana nzambe o azana liloba nzambe te akokoka souffrance te mais so zana liloba nzambe okokoka souffrance
après bayebsinga moto balobi ke ekozikisa do bato nyonso oyo baza na kati ya bonzambe te matakita bakozikama moto ekotumba bango puisque fondation na bango eza na Jésus te nga atuni bo biso totia fondation na biso ndeni abibo tonga likolo mabanga o eza Jésus Christ nde malamo babitoke tozokende namoni mutu o tozaka na kati ya mboka wana moto achangeaki makolo ya sapato mbala moko abani kokima azozwa mbango tala mabatalai abio moto azokima nini siko azokima nini mbango nini azozwa banda tali biso komokima babi wana Satan Lucifer azokima nabi bon ka Lucifer moko o abetanga na prison ka Lucifer moko apesanga nzeto monene na mema na mapeka ka Lucifer moko o anyokoli ngai apesinga na bapo wa masuba na mela Lucifer komokima biso pwani aya okima pwani babi akimi po oza accompagné na basali na Nzambe première fois ozaki sans Christ ozaki na kati ya lokuta na kati ya mabe na kati ya songi na kati ya kotonga oyokela mutu te ozaki prisonnier na ye yango wana adominaki yo mais awa olati elamba pembe les bonnes œuvres olati soulier la parole ozana kitambala na yo na motu voile do okomi mwana Nzambe oza accompagné na ba ange Nzambe il faut akima yo yebisa na mokili ke bandoki banyokola bango po bazaka na masumu so zana bonzambe ndoki akonyokola yo te pe akozwa yo te pe olandi na témoignage ya Mikael era ye ke azelanga na nzela libongo po abetanga amonanga te Nzambe changer nga forme pe ezaka Mikael te ebele même na kikwiti ba ya boye to uta séminaire kapona te yaki sur ba kama science occulte garçon na pesi prophétie na quartier ezana garçon azana nyoka wana emela batu siko komik era ko sanza yo okomo ngengo bimi kitoko garçon wana yoki kuna eto sambeli njuko ne pasuki ayaka ozelanga na babandi mais biso pe to lekiao ye pe ako aza ko telema to kutani pe na groupe ba garçon eto komi mwa musika nazoka ba otuna ke mama de borango alekite babi aleki awa liboso na biso babi te to kutani kana ba colonel ba généraux ba olekana ba pete na bilama ba soda na minduki babi te liboso na biso bato ba okeneza ba mama de bo ote bana wana lelo ba bongola mitema ba yaka ko témoigner na église ba yena ba kisi to tumi ba chaînette magique wana ya boa lelo ba koma ba sali na Nzambe bien aimé soki oza na kati ya bonzambe Satan akozwa yo te mais soki oza na bonzambe te akozwa yo siko il faut akima yo Satan akima bato baza na véritable Jésus Christ atan ndenge balobi ke yo bondela mingi mais son abondeli te akozwanga il faut nazalaka na bonzambe po moto epela à chaque temps après na tuni po na nini a changer makolo ya sapato babi a renverser la Bible bayebsinga mama de boa kende na mokili yebisa bato Satan bomoni wana ayebi Bible nyonso de Genèse na Apocalypse ayebi que chapitre était les aplaces versets était les aplaces ayebi azaki ange penza pembeni ya Nzambe ange à louange o aluaka ange de lumière ndenge aza wana yesiko era ye na bokonzi na mokili ayaki ye moko te era se révolter azui un tiers ya ba ange aye na bango na mokili or que ba ange baza milliards de milliards era azui un tiers c'est que azui un tiers à milliards de milliards akiti na bango ba mosu batikali na espace awa na royaume à Perse ba mosu bakwei na mai o bobenga ba sirène ba mosu na bazamba ba mosu na besobe ba mosu na ba wenze ba mosusu na ba cimetière o bobenga ba koko donc baza ebele basala musala na mokili sikoyo ndenga zawana era salaki royaume na ye a changé que évangile donc a changé Nzambe na évangile na zolo baboy okoki kotangisa makila ya moninga te ye na évangile na lobi ke il faut totangisa makila moninga poto mela Bible lobi okoki kolia nzoto ya moninga na yote ya lobi il faut tolia nzoto ya bato Bible lobi ekobo eza mabe ya lobi soki osali bala moko eza mabe te donc a changé Bible a renversé la Bible yango zomona sapatu na ye oyo ezali renversé coupé à lati oyo
teni elamba eza teni spirituel ya moto bosantu ye aza na bosantu te akata ere moko ajoue hypocrisie neta akoma moto a bien mais nzoka nde asaka moto mabe donc bolanda ye te aza moto mabe nde tobandi kokende tokomi place moko na kati ya mboka wana tala bacercueil batie te bafoto ya bato bakomi bakombo ya bato nga atuni siko bacercueil eza nini babi bacercueil nabi koto mpe bato bakufaka babi te bademo bakufa te baza baesprit ata otindele moto akozika nete akufa pete bango baza baesprit nabi siko bacercueil ebele ya nini na bana mike na bamikolo babi tala yango na bani kota bacercueil nomona même photo ya bato baza na mokili nabi moto wana tiki na mokili cercueil kote o babi omoni cercueil Satan asala bacercueil oyo musu pe bazaka no saba menese pe kuna basa bacercueil nabi siko bacercueil oyo yani babi Satan ka ero sali lisum au côté prison ye babi ka so sala lo cercueil mutu nyoso aza na prison à Satan mutu nyoso aza esclave à Satan aza taba ya Satan oza taba nendeni ozo sali lisum au côté prison oza taba na ye siko soki alinga lia yo akopesa ka mitindu bokeke nkangelanga mutu tel boya na ye nazo changer comme tabana lia ye nazo changer comme ngulu na lia ye nazo changer comme soso na lia ye Satan lia ka soso boyete o ba soso to lia Satan lia ka bataba boyete Satan azwaka mutu a transformer ye okomi taba aleyo okomi ngulu n'importe quel nyama o azana ngo posa yango moni ba cercueil yo asalela bato baza na prison mutu nyoso aza na prison en Satan aza taba ya Lucifer aza soso ya Lucifer yango Nathalie siko to sandeni abi faut ça le foro bima na prison nabi mena mokili ba yebisa biso eza ba noko ba boma biso nete biso bato abandu baloba eza ba noko ba boma biso nete ba kasaye kuda eza ba papa ba boma bango siko ekomi liso Lucifer ndeni abitala noko na yo andoki papa na yo andoki aza missionnaire ya Satan aza travailleur ya Satan ndenge aza wana mokonzi ne soka aza na ndoki mokonzi ne eza Lucifer siko Lucifer nde moto apesaki mitinu kende kangaka mama Deborah abizonga pa en arrière na témoignage na yo première fois okufaki Lucifer ayebisi noko na bina ndoki ke pesangaka mwana o awuti bandundu ville bazwi noko na bino abondeli Lucifer ayokaki te alobi na peso ata bantu 1000 Lucifer aboyike kaka ye c'est-à-dire Lucifer so azwi décision na ye a changer te akopesa na noko na yo mitindu ke kende kangaka mutu te yesu kwa ye akangi yo yango mona kata mutu azobela bobondela noko pardon tika ye pardon to peso ata camion azokoka kofongola te soki okomi déjà na Lucifer akoti côté soki omoni bato musu bazalaka za malade babengi noko libéré noko a libéré c'est que nano komi na Lucifer te ate obie quelque part nde babombanga na sima lopango mais soki okomi na maboko ya Lucifer nazo yebisa bino secret même bandoki bazolandaka na minito ata botiaka tembe na yebi bino bontimaka te epai ya Lucifer non ezalaka te soki alobi okopesanga mwana na yo ozolobaka merci mokonzi opesanga mama na yo merci mokonzi opesanga batu sang merci mokonzi epa na ye ka oui non ezalaka te na mbala moko na mona ba cercueil ezopasuka nabi me ba cercueil ezopasuka pwana merci maman ba cercueil ezopasuka te biso to ba soki ba cercueil na ezopasuka lolenge nini voilà maman doit se reposer parce que on a pu tourner beaucoup de temps pona lelo to sukiawa to eba na mikolozo ya ba cercueil panzani pona nini maman lo bana suka to sukisi wana vraiment bien aimé tozo pusana nebisi frère Miss frère Alexis ndeko za na Canada olela kake okomaka na royaume de Perse okatani menga na kokatana te nazo continuer puisque après royaume de Perse eza nouvelle Jérusalem o bozo zela nebi mokili mobima bazo zela apocalypse bazo zela nouvelle Jérusalem to pusani déjà bon intercéder pour nanga merci mama Bati
okotaki mabondeli mpo na nga kuna na Norvège vraiment mama Élysée bo continuer kobondela bo lela sœur Jackie sœur Gloria sœur Rebecca jeune fille na ngai bondela sœur Patience bo bondela mama Patience pour tokota Nouvelle Jérusalem puisque esika o esika sata liga teto sauter ngo tokota Jérusalem. OK. Tout rasima tokoya tokosilisa parti à royaume à Perse Olanda makameza na royaume à Perse na royaume à Satan. Même ba maladie bo lela wa maladie yeboye sinate yango avant. Bo yoka ngona royaume à Perse. Vraiment na pesi bino nyonso mbote. Bozwa numéro à téléphone na mama Deborah bo benga ngai na kolemba te. Na ebi na nzoto moto na bo moto mwana nanga Sefania zo yoka mawa. Mais na kati esprit nazali. Ngana zo yeba mbula nzaba lobaki na tika misalo. Mais nazanan na kotika nanu te. Numéro à téléphone 081 49 33 98 3 081 49 33 98 3 eza numéro nanga tenga na koyamba yo oza na question posée na yambi bino nyonso obo posanga ba question na ba YouTube oposa vraiment eza na ebele na zongisi déjà ba réponse ba o bazui ba réponse te bomi tungisa te na ko répondre bino. Merci. Nzambe nanga apambola bino nyonso sœur Liliane mbote na bana batu nyonso boyamba mbote na papa pesa ye mbote vraiment na pesi mbote na pasteur na ngai Godé passer Godé yamba mbote frère Odon DG yamba mbote mama Solange bino. Merci beaucoup maman Bazia tellement ébélé Salem bozo yamba mbote. Merci l'homme de Dieu ya protestant sebeko boyamba mbote mama gloire à l'agneau passer bondo mbote mingi. Merci na komona Yesu Christ. OK pour comprendre maman azab maman ya bato belé donc tant les kanga si ça va monio surtout aussi ça pété l'homme de Dieu nous vous disons merci. Merci maman Stéphanie Nzamba pambola yo a pambola pe bandeko balandi biso tozana kata continuer kaka ndenge mama zo senga lisungi surtout il y a prière to bonde la mingi afin que to kota vraiment na apocalypse to zo ba révélation cachée wana po yango ko permettre pe et ko ba ko pesa biso foi ya makasi po to zala toujours mire espoir na biso que to za batu destiné na place Songolo Park. Nzamba batela biso, merci beaucoup. Merci à tout le monde qui nous ont suivis. Papa Guy là-bas, la maman Lauriane, maman Betty Kokelea, papa Théo, maman Fouratabou, papa Kaïs, Nekab, Nathalie Moussibou, à tout le monde, maman Madike Bani, on est ensemble, il n'y a pas de souci. Que le Seigneur vous bénisse. Ciao. Non, il y a pas qui na ba mesa. Ah, atanya ukondoko. Na mona yo. Na chayo na mwamba. La minute on a 4 bena katikata saka fufu. Oui, alors est-ce que tu bonjour. Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc dès que tu as un galère na niveau 0. Tout ça là boy. Moi il n'a pas un bon vraiment mingité. Mais nazo tchela bino moi mutio naza nango na agence mongo boy Nazareta. Sarita qui dit sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pesa au futi mbongo kuna partir à poto biso to ya to jubilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifonga mi comme nango Nazareth. Na kufie. Agence lisusu. Naka sansu mulongo kuna. Pour cela susu. Kuna iza mamba mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso tozo ke ko récupérer biloko oli. Ah tika boyeko. Yeso mona makamba bongo na monte. Bat papa si mbongo kuna biloko ke récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais yango bandi. Maman, dès qu'il a yebisi ngai, mais na limité, na lingi na mona ki mona beso, poli kamba boye, na monde na ne salamate. Maman, yebisa ngai. Ba pesi mbongo kuna, biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareta, ezali boutique où ezali à distribution de produits alimentaires. Ah! Na sali poto sunga, bandeko oyo. Même à Oyo, na peu de ressources, comme nous avons été à niveau à Kinshasa, même avec un petit rien. Donc, à partir de $10, $15. Donc, si vous avez un bon côté, nous devons nous porter au Sunkayo, à Ozuka Blogolia. Eh, maman Nazareth, Nzamba Pambola, Bakse Mikole Bele, Awa Nasena Mokili. Et bon, Awa Tuzawa, Poto Yeba, adresse à Awa.
La boutique Nazareth a été ici à Kubungate, Toza Sir, avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face à l'église catholique Saint-Vincent. Ah, Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous avez monté? Déjà, vous avez on a 3 numéros pour Paris, vous avez un numéro pour la Suisse, vous avez un numéro pour la Suède. Ah! Non. Nazareth, nous allons la Congo ici. Julia, nous allons la Kangisa qui a foufou. Il y a modé, il y a un foufou. Oui, pour la Nazareth, tu as un système en bimbi, dans Bongo Shingom. Bon, ok. Vous allez sérieux. Ça c'est du sérieux. Aza mwana moto te po akosa ngai abongwani pe te po awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ebana mokonzima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le Nazareth lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kantelobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisikana elongo na nzambe oyo babenga na makomi aza mwana moto te po akosa ngai abongwani